yengo atakondi mapati netengo oyo pati yengo moinga watana pati yengo atakondi mapati netengo oyo pati yengo Yo peki kolo bango Eba kinye Na batango batia greno Toego Yo de la kaka ego Kino mokolo yetwa koya ego Batia baindo Ebanda utakala Oyone batie mama Bati ya baindo umelipe mingi oyo nito moyere mame baindo pati yere mame maladi e pai yere mama yere kalape e pai yoro mame kende na bopito mama ete koma kowele na mame ota na ba morgue ye ngata nzoto baindo yo Lokola Thompson e mama Lokola makaya buye ebele liboso ya betanto na bino na tina ya kozelaka bongo ya bino émission oyo bomeseni na yango tango iso bomo mesano lelo lisusu liboso ya betanto na bino to yambeli pona bino pona lisenga ya bino Nesongi Nzila mfumu kusukia munzala mpanda na ngola chef spirituel représentant légal ya centre Fufam nde na lombangu mingi penza toki na kopesa bango mbote na loboko na biso mobali mfumu kusu mbote pe boni binisa matonde mingi mbote nzoto makasi na kati ya solo yango penza bandeko balandi bazalaki bongo kozela nzoto makasi na kati ya itumba wana ezalaka cri de guerre ya Nesongi Nzila kasi lelo na émission lelo na zapenga moko te na iteni ya présentation tozali pe bongo na ndeko na ngai auti na iteni bongo ya Angola délégation ya Fufamu oyo ezalaka bongo na Angola bayaki na milulu minene oyo bolandaki na betando na bino ba anniversaire oyo tosangisaki ya babikisi na biso to ya Fumu Kimbangu na Nesongi Nzila le 9 na le 11 mars ezalaki ba fête ya monene nde ba délégation ekutaki bongo bisika na bisika na tina koya ko fêter awa esika direction générale ezwami ndeko mbote mingi kompandisa biso tobenga bongo na bongo ya tata dikize komanduzei zali bongo moko ya mokundi ya teni ya Fufamu na mabele ya Angola ndi bongo toyaki bongo na tina ya kosepeli bongo bamotama ya bafumu ya Fumu Kimbangu pe bongo ya kusukia mozala bana lokola oyo ezalaki bongo ma 9 ma 11 pe bongo e 15 ezalaki bongo ba délégation oyo ezalaki bamboka na ngonga na tina bongo ya kosepeli motama ya biso matondo Nesongi Nzila lelo bolengeli nini pona bana to na bandeko balandi banso baza kolanda biso pona mokolo matondo mingi na yango nano bokobongisa mwa eteni moko moke ntango bolobi ya babikisi na biso tozali bongo na mobikisi na biso Kimbangu tata Nzala Mpanda azali Nesongi Nzila aza kolakisa biso nzela yango sikoyo nde nani nde ye wana sikoyo Kimbangu nikoloba te tata Nzala Mpanda aye mpo alakisa bato nani wana Mfumu Kimbangu nde na motindo wana lokola motuna na bino ezali lelo tokumbeli bato masolo nini pe masolo kaka ya kolakisa mpe nzela yango Mfumu Kimbangu bomoi ya bayindo omoni ebele balobaka bayebi Mfumu Kimbangu ebele baza koyeba te Mfumu Kimbangu azali mobikisi na biso na lolenge kani ebele bazali koyeba te soki tolani Mfumu Kimbangu nini penza to tosengeli bongo ozwa pe baza komituna mituna ebele pamba te omoni bandeko wana bakosamaki na ya mingi
kasi na mokuse soki nalobi nalingo na Mfumukimbangu Mfumukimbangu azali bomoi ya biso bayini na biteni biye azali kobikisela biso ezali lokola tata moko azali na bana na ye bongo bana wana motu moko boye azwaki bango aza kolakisa bango bafingaka tata na bango siko tata na bango aza motu ya bozwi makasi tata na bango aza motu ya bozwi makasi bana wana babandi kofinga papa na bango ntango baza kofinga tata na bango aza koregrete mawa ya tata eza kobeta bana bisika bakei batelengani bomoi eza ya pasi sikoyo tata aza komitungisa nani akoteyela ngai bana na ngai alakisa bango ke naza na bomengo ya makasi ya koleka bana na ngai bakomi kolia bisuka dendo bana na ngai balie makoso bana na ngai basakaneli bango bana na ngai balati na basouvertement oyo etonda misoto bana na ngai bakomi biloko pamba na kati ya mokili nde bongo bana na ngai bakomi koteka bango lokola babibwele nde sikoyo moko kati na baye ya tata wana alobi ayoki susi ya tata wana ayoki pasi ya tata wana sikoyo bana bazolakama mabe mpona mawa papa ayokaka mikolo na mikolo sikoyo tata wana to oyo wana akei koyebisa bana wana bozonga epai ya papa na bino po papa na bino aza na bomengo sikoyo moko ya bana wana to mibale ya bana wana esika bazali bayi kokanisa tobotami 10 biso nyonso 10 makambo esimbaka te osala boye okonde boye okende osala mosala bakofuta malamu te makambo nyonso kaka pasi tika nazonge epai ya tata bana na mibale sikoyo bazongi epai ya tata na bango mpo ndeko wana teyaki bango bosenga papa pardon na ndenge bozalaki kofinga ye na ndenge bozalaki kotiola ye na toli ya mabe mopaya apesaki bino bana wana ntango baye epai ya tata na bango bafukami basengi pardon ndenge bazalaki kofinga tata alakisi bango bomengo alobi bana na ngai boya nasepeli ndenge bozongi bomengo yango oyo eza ya bino me pasi naza nango bandeko na bino misusu baza nano koyengayenga sikoyo bana wana mibale soki bamoni te makambo na bango ekomi siko malamu pamba te babandi kobenefisie na bomengo ya tata na bango bakoloba nani abikisi bango na kobanza bakoloba tata oyo ayelaki bango lisolo ya papa na bango ya kolakisa bango contraire ya oyo mopaya azalaki kokosela bango te tata na bango aza ndoki tata na bango aza motema mabe nzoka tata na bango azolinga bango tata na bango azalaki kozela bana ne bayalakisa bango momengo bana oyo banoloba soki tata kingandi te lelo biso ntina lelo toza nano koliokoma na maboko yango wana do moto wana oyo ake kobetela bana lisolo ya motema ya tata na bango nde ye wana oyo ayeli biso bayindo motema ya tata na biso oyo akela biso oyo azali na bomengo oyo bazolula oyo bazoya kokosela biso mokolo na mokolo tofingaka baboti na biso tofingaka bakoko na biso tofingaka tata na biso tokomisa tata na biso lokola kisi alors que tata na biso moto atondi na bomengo yango wana nesongi ya nzela aza kolimbolela bato sika oyo lisolo oyo Mfumukimbangu ayaki nango epai na biso bayindo motema ya tata mokeli oyo Mfumukimbangu ayaki nango epai na biso bayindo mpona kolakisa biso te lelo liloba ya koloba ete Afrique ezali scandaleusement riche eza liloba moto mwindo te eza liloba ya mundele oyende moto aza komona bomengo wana awa bayindo bazomona ngo te bayindo baza miso ya kozipama
Alors, moto moyindo ebongi ayeba te oyo azopesa ye dignité eza mfumuki mbango oyo azopesa valeur na ye eza mfumuki mbango. Nakopesa bino ndakisa moko mwana to leki ya Yesu, mwana ya Yesu aye awa na kisuka dendo na makoso na bambanga na mikila aye na ngwawa na miliki ya bambwa aye na ngwawa na bilamba bango balata kuna nzuluka aye na ngwawa akuti bato misato mibale balobi bayeli biso biloko ya kolia moko alobi te o wana bayeli biso eza biloko ya bambwa parce que eza biloko bango badeklase balongoli oyo ezalaki na tina yango bango basaleli oyo ezangi tina yango babwaki pembeni eza lokola bato mozwi moko aza na basoso na ye alingi asala fete epai na ye aza na basoso abomi basoso nazozwa basoso ngakisa ya ferme to kako mpe ya kongo me ye aza mboshi abomi basoso sikoyo mpo na ye akati mitu eza ya kobwaka makolo eza ya kobwaka misoko eza ya kobwaka sika oyo biloko oyo ya bwaki mpo na ye na lopango na ye eza biloko akopesa yango na bambwa mpo balia. Mais sikoyo aza na voisin aza pauvre voisin wana bana na ye bakei kozwa mikuwa wana mitu wana mikuwa makolo mitu wana na misoko wana bake kolamba po balia po baza na eloko ya kolia te lelo biloko ezalaki ya bambwa ekomi biloko ya bato. Sikoyo tata ya bana wana eske aza na valeur bana ya riche bana ya mozwi bakokonsidere na tata wana oyo bana na ye baza kolia salite oyo bango babwaki omoni. Me moko ya mwana atali alobi koma bino biloko bino bozobwaka nga na kolia te na prefere nalia matembele. Tala sikoyo bana ya mobola bake kolokota biloko epa mozwi baye nango na ndako soki moko ya mwana epai ya mozwi ya mobola alobi biloko wana ekokota wa te tokolia matembele tokolia pondu biloko wana bozongisa yango mpona bapesa mwana bango na bandi mwana wana nde moto azopesa tata na bango lokumu. Omoni soki tata na nga aza mobola eza malamu mingi nalia matembele ke nalia kisuka dendo parce que soki nga na lokoti kisuka dendo na longoli lokumu ya tata na ngai. Omoni yango nomoni mindele bazozwa biso valeur te na badirigant na biso baza na valeur te. Okomona mwana moko mundele boye babengi ye journaliste yo mutu mwindu baza koyebisa yo kokota na tenue de ville mwana wana kokota kaka boye na chemise kaka boye na pantalon moko kaka bongo na mwa pantoufle na makolo azoya kosala bainterview epa badirigant na biso e ya kokota na liberté nyonso parce que aza na lolendo oyo ya bozwi oyo bango bazomona epa na bango na basalite oyo baza kotindikela biso bati tozolia basalite tokomi peuple sans valeur sans dignité yango sikoyo nalingi nasosongisa bandeko na ngai bayindo te fumuki mbangu nde aye kozongisela biso dignité na biso aye kozongisela biso valeur na biso
aye kozongisela biso lokumu na biso yango nomoni na ebele ya bato oyo bazoloba te papa Nkusu okoma na yo moto ya PPRD nga naza motu mwindo nazali congolais tata na nga na kimusuni boye président de la république na ngai yo ofinga ye mais ce que o dénigré président de la république c'est qu'on dénigré les 70 millions ba congolais tozali lelo motu moko atelemi na balabala atelemi na porta lopango na bino aza kofinga tata na bino lelo mwa kuna kizengi ya mutu siko bino bana na tango wana est-ce que moni teke tango bazangi tata na bino valeur na bino nyonso bana bozangi lokumu tata na nga koki kozala mobola na lolenge nyonso azali azomerite lokumu pamba te po avanda na bokonzi wana lelo bambula nyonso asali na bokonzi nzambe alingaki parce que koloba teke nganga oyo ya ye na kimusuni bosoki bato bakotaka banganga ye nde moto akenda na nganga oyo aleki banganga nyonso nzambe nde alingaki aponaki ye yango wana tolobaka aza na kati ya bilaka mfumuki mbangu e dignité na ye eza dignité ya biso bakongolais kozanga dignité na ye nde kozanga dignité mpe ya bakongolais tokozwa kaka lokumu ntango mokonzi na biso mpe aza na lokumu komoni alors lelo okomona bato moko nga nazobenga bango bato bayebi makambo te mosusu mpe komoni aza kobenga aza komiloba ye ayebi mfumuki mbangu alotaka bakulu keni se bakulu wana mfumuki mbangu nini oyo olotaka kolakisa ofinga mokonzi ya mboka na ntango oyoyo kosakanela bakonzi ya Afrique ezoswa mokili ya molimo na biso ezosala bango mpasi bazolinga motu mundu azonga na dignité oke kovanda na poto malembe tata tika na oke kovanda na poto mpona olonelaka mondele matungulu olonelaka mondele fraise olonelaka mondele pomme de terre mondele azwi yo zoba ya kosokolela ye basani osokolela na bibembe na ye alolobi ke yo fumuki mbangu alataka yo oza inspiré oza kofinga mokonzi ya mboka na yo kele se fumuki mbangu botika kokosa bato ko fumuki mbangu aye mpona libération bayini 4 janvier 59 ezalaki mpo motu mundu azwa dignité na ye mpe azwa valeur na ye lelo mfumuki mbangu présent akoconscientiser bayindo panso kobanda na bachef de l'état na baministre na bagénéraux na bato banso tina population tina baprofesseur ya université tout le monde sauf personne na bafaux immigré na bavrai immigré akoyebisa bango bozonga na bamboka na bino ebozonga na bavaleur na bino parce que naza akokoka na kati ya mabele na biso awawa biso soki moto nyonso azwi conscience soki tolobi tokopesa mondele embargo akofukamela biso pamba te mosusu alobi soki topesi mondele embargo eke televizio eye nango awa te televizio eza vi ya motu te moto avivaka na kolia komela na kopema ye aza commerçant soki biso topesi embargo tolobi ke batelevizio no tokosalela na biso yango susu te yo mpe biloko na biso koya kozwa te awa matière oyo ya kosalela televizio ya kozwila wana tokomata so mituka na bino te bakolela Muse Kabila kaka walobaki ke banzete na biso bakotraitela yango awa combien de jours omoni donc Fumuki Mbangu azo regrette ndenge azomona bayindo bazosokolela mindene basali na poto ezoswa ye yangwana à travers biso à travers nga Fumuki Mbangu azoloba na nga nayebisa bandeko na nga bayindo baza na poto
batika kokota na bozoba ya mindele ya kofingaka badirigeant na bango mpe batika kokosa ke Mfumukimbangu azolata bango na ntango bango baza ba anti république na bango moko soki président Kabila azosala mabe me yaka awa ekofinga na musika te tata na yo amerita kofinga te yaka awa loba ke ça ne va pas tata de sika boye tobongisa boye aza éternel ti un jour akozala te mais soki na ntango na ye bobandi mpo na bobongisa te bongo bayeba koya nsima est ce que bozebaki aza 4e président bato ya bandako ya mabele oyo nano esili te bazokontinue kolala na ndako ya mabele tinano bato bazolala na ndako ya manzanza tinano ekosila mokolo complot international bokosilisa yango sa éveil ya conscience nde ndenge wana bokokota ate banoko bakangi banoko basali boye alors que complot international yango tozovi yango nabingaki na mwa eteni wana pamba te lokuta eleki mingi bozoba mpe eleki mingi naza na esengo mingi ya kozala moto makasi koleka lelo bomengo toza nango bato bakanisaka toza kaka na bomengo ya diamant ya or ya cuivre bomengo ya liboso eza bavaleur oyo tobotami nango bomengo ya liboso eza diamant na cuivre te eza valeur oyo kaka tobotami nango parce que diamant mutu asalelaka yango mais mutu aza na valeur mutu ayebi parce que mpo ozwa lokumu fo oyeba eloko oyeba kosala eloko valeur ya liboso eza biso bato valeur ya mibale biloko oyo toza nango bomengo toza nango liboso eza nano bato mais sikoyo bapauvrir mitu na biso ntango bapauvrir mitu ya bayindo nde ndenge wana omoni moyindo akomi mobola donc sans appauvrissement ya mutu ya moyindo nde moyindo alingaki kozala riche mais lokola mutu na ye eza appauvri balongoli biloko ya malonga bakotisi biloko ya mabe tala nano mokumba bazoyebisa yo kefinga mokonzi ya mboka na yo mpo badi kosala badefile ozoleka ntina bainternet ozoleka ntina baradio na batelevizio kofinga mokonzi ya mboka na yo sikoyo soki boza na français avandi wana ye azokumisa Hollande ye ozofinga président na yo sikoyo français wana azomono nani parce que yo ozokumisa Hollande ozobetela maboko Hollande ntango ye abeteli Hollande maboko soki ekomi na tour ya président na yo ye afingi président na yo yo kofingi président na yo amoni yo nani c'est le premier des cons moni nzoka eloko ningaki kolakisa ye ezali ke yo oza congolais yo oza africain afrique eza ya yo soki Hollande aza malamu mpona bafrançais aza malamu mpona bacongolais te omoni me baprésident ya afrique nde baza utile mpona afrique mais eloko ezozanga bango ezali justement force intérieure parce que bafragilize bango à partir ya mentalité oyo bainkilike na bapopulation africaine population africaine ezomona neti sauvetage na bango lobiko na bango ekowuta libanda nzoka babosani ke libanda wana ntango bayaka awa eza lokola bato moni bato lero bakendeke na zamba mokolo moko te nyama na zamba akoki koespere bolamu moko ewuta na mboka epai ya moto ya kokutela zamba eza te soko moni moto azoya na mosunine na zamba soki akitisi yango na se poni ya malia yebaki eza mpona liwa ya nyama moto akoki koperdre jamais ata graine moko ya nguba mpona intere ya nyama na zamba akuti antilope na bana mibale antilope azomelisa
est-ce que mutu pena kozwa likanisi ke tena tika na antilope oyo akolisa bana bongo mokomsuna ya kozwa bana esoki sikoyo alinga beta munduki akobeta bana obi akobeta mama akobeta mama asika aza na susi ya baorphelin wana bakotika mpo na ye kutu na bango bana yango bakufa kendeli ya bango lisusu yango wana oyo tozovivre yango wana bozomona na afrique meme baguerre ezosalema baorphelin na biso bazotikala ndenge baparent bazokufa ezolobela mindele eloko te me motu mingi azokoka kozwa conscience wana te ya kocomprendre ke mundele avivaka na afrique il faut sala makasi po tolongwa na situation alors lokola bafaiblir mentalité ya motu mwindo nde omoni badirigant na biso bakomi mpe faible décision nini bakoki kozwa mikano nini bakoki kozwa etinda nini oyo bango bakoki kopesa population po population ekoka bongo kolanda omoni nde pasi oyo eza na kati na afrique yango wana nazoloba ko ebongi tolakisa bato nani wana mfumuki mbango aye kopesa biso dignité soki mindele bazwi dignité na bango a partir ya yesu barabe bazozwa dignité a partir ya mahome baasiatique kuna bazozwa dignité na bango a partir ya buda biso tokozwa dignité na biso a partir ya mfumuki mbango toza na bavaleur toza ya kokoka koyeba mfumuki mbango egali komilinga mpe kodinga boyindo mais soki mokolo moko kozwa mandoki mpo ya koboma bandeko no bayindo komilobela teke eza ya mfumuki mbango soki omoni kaka na point moko place ozali mosala na yo ya kofingaka badirigant africain yeba bien ke oza ya mfumuki mbango te ozolataka zaka ya mfumuki mbango moza ya bamindele oza ya bamindele eza mpe possible mfumu moto azolobela bayindo me aza na ye motindami moko ya loposo mpe mbaza kosalela cc donc eza mpe possible eza possible bongo kombo ezaka na yoko ozwi noka kombo ozwi noka olobi noka ko parce que so oyebisi bato lelo olotaki mfumuki mbango témoin nani témoin eza yo abongo siko yo okoki kondima lelo moto azolobaki ye mfumuki mbango azobimela ye mais mfumuki mbango azobimela ye nini afingaka kongo wana mfumuki mbango azobimela ye mfumuki mbango oyo anyokwami 30 ans mpona bayindo akosepela sikoyo bayindo bango moko babanda komifinga babanda koyinana babanda kobunda lelo soki guerre ezali entre donc bacongolais na bacongolais to bacongolais na baangolais bacongolais na bakenya donc entre biso banoir entre biso bayindo même mfumuki mbango azoregrete parce que bo bazokufa eza bana na ye omoni lelo bato mosusu bazosalela bato bafaux prophétie oyebi lelo bato bazokende na poto mangombe etondi na poto mangombe etondi na poto ya bayindo eza lokuta na lokuta bazoloka bino mpo bozwa mikanda te bazoloka bino mondele ati systeme na ye ke soki olingi okende poto il faut finga mokonzi ya mboka na yo comme ça soki ofingi mokonzi ya mboka parce que eza bien programmé soki ofingi okokima parce que bakokanga yo soki okimi ye azwi yo lokola réfugié lokola exilé oke koluka asile epai na ye ntango oke koluka asile epai na ye ki docteur na yo ki licencié na yo ki gradué na yo en tant que réfugié eza na ntina te parce que oza réfugié e na lere wana ye akovandisa yo tanto 5 ans mpo ya kopesa mokanda okovivre ndenge nini adiminue yo parce que ti okimi
okimi sans droit okomi na mboka na ye oza kaka na devoir. Alors bao wana sikoyo azopesa bango bamikanda provisoire ya 5 ans zinano ya une année sima nango ya 10 ans. Il faut que nous renouvelions la mikanda pour eza mboka note. Alors siko pour nous vivre abali kotinda bino na bamisala kaka ya bongo sikoyo lokola bazo nyoko l'Afrique awa Fonds monétaire international na Banque mondiale bazo bloquer ba madusu nyonso ba opérateur économique ya mindele o bazo benga ba investisseur wana ba ya ko investir na mboka na bino ba ko banda ko futa bino mabe e ba ko imposer na ba dirigeant na bino ke bino boko ko futa malamu ti parce que ba to yebite ke Afrique tina futa malamu te ezali likambo ya Fonds monétaire international na Banque mondiale. Et le problème est que les dirigeants, ceux qui veulent comprendre bien, Mouzé Kabila Lingaki que recrue na armée à Foutama na $100 à ça la combien de jours. Ozomona et sengeli batuba sosolaka. Palings ndekona bango mundele. Amatisi salaire na onatra na ba travailleurs. Balongola ye. Fonds monétaire international na Banque mondiale ben ici Mobutu pas question d'ongola mutu wana batie lokusa. Omoni? Parce que batu baza ko attribuer mauvais paiement, o batu bazo futa mamambe baza ko attribuer na ba dirigeant alors que ezali blocage international parce que Afrique ezali prison ya communauté internationale. Alors pour balamba bino bien de batie ba makambu ya balosambo ya banini. Sikoyo lokola bino bolula kapoto, boyo batikali awa. Kingandi akenda poto, aza exilé, azwaki asile parce que afingaki awa. Yope awa ofingi no kutu pete. Bazo luka pe na bango pe yote. Ok ko luke la vie osali mayu ya moko. Okomi kuno bwaki ngunda parce que ndeba bandaki liboso bazobwaka ba passeport na toilette ya avion abwaki passeport ake kuna ona kimiko kima na mboka bazolukanga bino nyuso boyebi ke bobuka kalokuta pono bwaka ngunda obandi kutu kotinda même aloba koto bosalela nga mwa boye parce que nakende kosamba nango yo moko yebi kokosaki siko olingo komisango ya solo pour mundela banda kofuta yo mwa eloko ya moke azosakanela bino ato sali 30 ans afuta yo 1300 €, ya retiraka 900, atikelako 400, tantôt atikeli yo 300 €. Alokomi kuna obandi kofinga obandi komisa lokuta no neti solo oza rechercher tout ça. On n'est pas si toza nango et siko ba yebike kuna mundela ndima yo kuna kasi fotika la kofinga wati a commission zobate voilà otiki bomengo awa omoni argile kaka eza déjà bomengo yango na basala kana ngo bakaro argile kaka yango basala kana ngo basanya mbele yango basala kana ngo batas argile eza na musala bele mais botiki argile awa oke ko sokolela mundele tas mais mundela ya zui argile na yoke ko sala batas oyo ke ko sokola kuna. Matondo fumu koyoka bino mawana motema peto moni boni bozana pasi tango boza kosala exposer na bino kasi likambo ya ba diaspora oyo bolobaki na émission eleki bakomelaki biso na internet balobi so vrai banyoko maka moto koboya pasi na bango azali te kasi tango oyo bango baza kolinga koya na mboka po bazonga na mboka na bango bakoya maboko pamba te balokota ta babiloko oyo balokotaka kuna po ezala lokola ebandeli na bango tango bakomi na mboka kasi douane eza kobengana pe kopekisa bango baya na mboka lecture wana balobi totuna na Nesongi ya Nzila bosali yango ndenge nini po bino nde boza kodefendre ke bakambi ya mboka baza penza pour rien mais oyo baza kuna balembi moye bazonga ezati matondo mingi bivac
eza eloko ba français bayaki na bivaki wana batiango na douane mpona nini omoni badirigeant na biso d'abord bato esengeli bayebaka ke mindele baza koimpose volonté na bango na Afrique. Congo azalaka na 7 navires soki na bosani te oyo minene tozala na MV Kasavubu, MV Lumumba, MV Mpolo, MV Okito, MV Kananga, MV Mbujimai, MV Bukavu. 7 navires ya minene bateka nyonso mauvaise gestion. Mais ba gestionnaire wana basali mauvaise gestion wana bauti na école ni ya Occident. Parce que balakisa bango nini soko simbika ka 10 francs zwa basi mela masanga. Alors tant que ko loba likambo ya nini ya douane ngana zo senga na bandeko na nga ya diaspora mokonzi ya mboka parce que aza mokonzi ya mboka ye mutazwi chance ya kokoma mokonzi ya mboka boya bo revendiquer ba droit na bino en tant que bana mboka droit ne kita pe ko kita ngana ko assurer bino ke soki ba kei na cahier de charge na bango pa mokonzi ya mboka biso basto lobi droit ne kita e ko kita pamba te l'état a ko vivre kaka na douane ti oyebi moni mboka moni ko tala te batu bala na mukimbango batu bazo vivre sans stratégie mutawuti na poto aye parce que tozana ba infiltré partout tozana batu bazo sosolo makambo te partout koloba te ko parce que mutu wana za fonctionnaire ya l'état parce que azo sala na l'état parce que non mutawuti na poto alingi a investir awa mwana mboka olie ko favoriser ye bozo favoriser ye te hein mais wana za kimundele kimfumu kimbangu te parce que pour mfumu kimbangu obi ntembo bayemba ya mfwengi ankete bakila kufinda dila kuvaka yaye bobina kanzembo wana ya nyoka longo boyebi te liseseni na pesa bino na kati wana soki bozalaki bamfwengi ankete bino na bakambi mbele bosali o mundela salaka omoni mundele nenga zepa na ye soki atindi bana mboka na ye ata balibani mpe baza na makambo na benge bato nyonso libanda bachinois soki bobimi boye neti na afrika bokongoli biloko nyonso bokokongola leta ye moko mutu akofavorize bino kokumba biloko wana epai na bango ezonga na mboka omoni mais biso d'abord classe kaka ndenge okotanga ekodétruire yo parce que système bakolakisa yo ya douane hein? Na opesa exemple moko pour comprendre pasi eza na biso na Afrique ya wana lobi bokota na bozindo ya mfumu kimbangu pour conscience la moka na année 76 77 78 la coopération chinoise président Mobutu asalisi bilanga ya loso na maunzi pe bakota mbanzango kuna parce qu'il fallait tout ça la consommation locale. Alors eloko nini ezoleka sikoyo lokola production locale ebandi komata bakei ko corrompre ministre ya économie ya tango wana pona nini esengeli loso importé eya ono biso moni tofutaka ba taxe wana yango na l'état zo vivre nango. Est-ce que production locale ekoki kofuta taxe te soki bosali d'importation bokokotisa ba devise exportation bokokotisa devise te il faut opérateur économique akokosa bino keno ngana futa oui parce que soki ye afuti taxe ba oyo bazaza na bibonga o badiaka mbongo ya l'état omoni bako profiter na mbongo wana yango na sikoyo bako décourager production locale et bako sala ba encourager importation. Fumu makambo ya koloba
exactement ebele kozala na bino tolobaka mai ya source bato bakomela ya kala te. Donc mituna eza kobakisama se kobakisama bosimba bozongisa tomoni mpe awa ndeko na biso aza kokitisa se mituna kasi yambo totikela bango esika batuna ya bango mituna tokotuna mituna mibale boyano na biso kaka mbala moko bolobi na bakambi ya Afrique nyonso fo bayeba Fumu Kimbangu kasi Fumu Kimbangu wango soko nanu biso moko na esika oyo babimela toza kopresente ye tantôt na Yezu tokole ye na Yezu tantôt bango moko et puis na lignée ya kozalisa Fumu Kimbangu bango moko motindami ya nzamba keli likolo na se mingi eza bino nde boza kotombola vo eteni mingi baza kokole bango na Yezu. Fumu Kimbangu nini tokoki kopresente na autorité ya mboka to ya Afrique motuna ya mibale ezali que bandeko mosusu balobi 4e président oyo prophétie eza koloba nano ayete oyo eza continuité donc bakotanga ye pe kaka lokola 3e président tant mosusu nesongi andila bainterpréter moi mabe prophétie ya kokomisa bango lokola 4e président. Bon, il y a un bon an, il y a un motuna liboso ya kokole Fumu Kimbangu na kwa sabine Fumu Kimbangu atindami kaka na tata keli likolo na si. Pona nini omoni bato bayebaka makambo te faut avoir conscience et puis faut avoir na bososolo ni ndenge naloba soki tata atikeli responsabilité ya bana na ye epai ya mwana moko asokipe na bandeko nyonso seke ye tata akufi wana tata akufi soki akufi te akomi très malade très fatigué alors soki nzambe azali wasala mokili ndenge nini ye akopesa apesaka biso bomengo na biso avant que ye ezwa botama epai ya mari biso tango tozo civiliser monde à partir ya Égypte à partir ya Nkusu Yesu kokana te akoya na mokili Moïse kutu pe kokana te akoya koma Yesu azala sikoyo motindi ya ba réparateur po ye paza mwana mutu babota ye na mwasi mama na ya yoka pasi ya kobota amela mabele anguluma comment boko tia ye nesika oyo atata kele likolo na se alors que babomaka ye na bato nzambe bato bakoboma ye omoni alors que Fumu Kimbangu oyo bozo minimiser Yesu baboma ye balongoli na bilamba batike bolumbu même Fumu Kimbangu bino bozo minimiser bien que bakangaka ye mais batikala koboma ye te eza mention spéciale Fumu Kimbangu batikala koboma ye te basala nyonso po baboma ye me batikala koboma ye te ntango ngonge kokaki ye moko alobi na zongi na ngai ala oyo azalaki extra nde ye wana siko ayelaki na ngambo ya banani ya biso bayindo me botuna mindele sorte nini ya oyo basala mabe oyo basala na ntoto ya Fumu Kimbangu po kumbela ye liwa me akufi nango te bate yango te balakisi yango te toye na 4e président te omoni kimotema mabe nde ezosala bato na likunia bakoya kondima yango après ki aza 4e président parce que soki bolobi boklasse bilongi nayebi te soki bokolongola elongi moko bie bokotia 4 bilongi place wana siko 4 bilongi oyo wana ya mine ekozala elongi ekozala 4e te bokoloba te ke 4e président azalaki mwana ya 3e président Matata Mponi Okutu premier ministre ya mboka oyo aza kaka yeye moko wana me bazokoma Matata D bozo kangote Matata D pas sali 2e mandat Matata D
bongo oyo kutu mutu alongwe mutu mosusu akoti te botika kokosa bato eza mabe omoni lokoso motema mabe ememi lokuta président Kabila azali 4e président na mboka oyo Fumu Kimbangu aloba à moins que vous avez la confiance dans la prophétie na yete premier président akowumela te bakokota yeso deuxième président akowumela tango molai troisième président akowumela te sima quatrième président bon troisième awumeli te Mzee Kabila makambo nazoloba eza kutu te ke nazoloba ngo pona période oyo tango Mzee Kabila aza nanu na bomoi aza nanu azongi na mokila molimo te bokende kotuna ancien ambassadeur itinérant Freddy Mulongo akoyebisa bino masolo eleka na zo esika totangela prophétie ya Fumu Kimbangu oyo ezolobela première deuxième troisième na quatrième président soki bolingi na pesi bino élément parce que élément ezali to enregistrer yango po tosalaka botiela bandeko omoni oya masolo ya troisième président ko wumela te wana muzee azana yango na za ko bimonela biboke soko tie motema mabe okotisi lokuta koti lokuta président Kabila azali bel et bien 4e président omoni bato ebele bazaki koluka kotia ye bakroka jambe makambo ebele mazo kusana tia komi na biso siko soka zaki na kata bilaka te azalaki nani siko abatelaka ye nga nazotuna nani azobatela ye soki eza nzambe te parce que soki nzambe ayebi ye te afroda kofrode nzambe aza d'accord na ye te bino kutu bato bokolongola ye te me ye moko nzambe moto akolongole na ndenge na ye me ti azovanda na bokonzi ti ndenge akomi lelo nani azo protéger ye nga nazotuna motuna wana ou bien non ka bocheka ka motema mabe bokosela population alors ce que za ndenge wana bo s'en prendre na nzambe oyo azobatela ye bo s'en prendre na nzambe avandisi na kiti wana ce qui yem tazonyo ko na bino omoni ya wana peuple nyonso tambola ka selon histoire na ye bolongola kaka lokoso bolongola lokoso ya mbongo bolongola lokoso ya bokonzi bolongola lokoso ya lokumu et bokomona siko bokososola maye tozolingola et bokocomprendre pour mokusu azolakisa biso toyeba bokonzi ezalaka nini toyeba mpe bomoi ezalaka nini azosala yango te mpo président Kabila apesa ye mbongo azosala yango te mpo bapesa ye ebonga azosala yango te mpo azoluka kokota na PPRD kasi azosala yango mpo biso bayindo mpe bakongole tososola etikala grave na mémoire na biso lobi tokoma yango mpo na bagénération future na bakonzi bakoya na population bana ya bana na biso basosola ye te meilleure sécurité force ezalaka kaka intérieure ezali ni mandoki ni armée ni la police kasi conscience éveillée yango meilleure matondo toza na pression côté ya régie vraiment toza kopusana kozala nani esonga nzela liboso na biso bocomprendre tokolongola nini eza kokita se kokita kasi ndeko tomoni mpe kuna bino bolengelaki mituna kasi na lombango mpenza ata mituna mibale to misato nesonga nzela bakoyeba kokombola yango na mwa lombango mpo tobandi mpenza kopusana na suka matondo mingi ndeko na biso mopandisango na professeur Sumaloba ndi bongo toza kibongo epai ya bamomei banesongi ya nzela etokoza mabongo mituna te ya kokuna na bango pamba te olenge bazali bongo kolimbola kolandela bongo ayeso balimbola ntango nyonso na bayinzi moko babwanda bango nde sango wa bango esilaki bongo kopanzana bongo na bisika banso epanzanaki bongo bisika banso nde balandaka bongo biso na basinga na bainternet nde lokola biso toutaki bongo na mboka mosusu toyaki bongo koyama mabongo kaka ya mokonzi nde toyaka bongo mpe na mituna to mpe bandeko oyo batunaka mpe mituna ntango nyonso bino bayebozalaka pembeni ya tepa kusu bino bayebozalaka na bango otuna biso mituna oyo
ndi bongo lelo kwa pembeni na bango na polike tokozanga te kosuna na tapa nkusu na mai oyo batalisaka biso pe mai oyo bandeko batalisaka tomonaka ete bandeko mosusu batalisa biso mingi ete etini ya mabele ya Angola toali bongo na ndako moko esila bongo kobima ebimaka bongo te balobi na biso ete pasi ya bayinde ekanga mingi na ndako wana soki bongo bakei kuna ene mokolo wana bakokota kuna bakolongola bongo pasi ya bayinde nde biso bandeko ya Angola tozalaki bongo surpris tomonaki bongo mobembo ya tata nkusu etini ya mabele ya Angola ezalaki bongo na tini ya kosala conférence kasi tomonaki bongo akomaki bongo na mayemo mosusu po esalaki ete bakoma bongo na mabele yango kasi balobaka bongo ndako yango ebima nde tokoyiwa lelo nkusu soki ndako yango ebima to mpe ebima te mpe babomami nini ezali na kati ya ndako wana oyo na nsima ya kosalama ye bakusu bayebi kombo nini babongolaki eteni wana mpe bongo bayebi bilemo nini to mpe lolenge kani bandeko ya ngambo ya Angola bakonzi bayambaki bango bazali na mboka oyo kasi bakomi na mboka wana bayambaki bango mpe bapesi bango bilembo nde bongo na bilembo wana tokolika ete mokonzi bakoka kolingola biso bilembo wana pena elimboli nini po bino ndenge toyebeli bino konganga mingi te kasi bao bakanga bakokiliwa kokili bakenda te bino bokendaki kuna bolimo na molimo na mosuni ayo nini pena ebombima yo pena ekosala na Angola matondo mingi na motuna oyo bituni biso mpe bandeko ebele baza kotuna bino yango ya yambo ntango oyo biso towuti kokende kulumbimbi ya mbala oyo boyeba malamu ezali ya misato ya motoba Regine akoliki ya bakobakisi na biso mwa ngonga moke kuna motembo ezala ya kokita nengwa na biso mama na biso kuna akobongisa kulumbimbi wana ebotaki ezali ndako to tempelo ya yambo oyo mundele ntango ayaki awa batongaki yango mpe esalaki ete mboka mbanza Congo ebongwana ekoma San Salvador mpona tempelo wana oyo batongaki wana ya San Salvador bapesi yango San Salvador lokola Saint Sauveur pamba te bango bakomi sikoyo na mabele oyo bakuteli bomengo ya lobiko na bango babiki sikoyo balongwe na pasi bango bamindele biso nde tokotaki na pasi esika wana nde eza lokola esika bakangaki lizita mpo bakundaki biloko na bango place 91 eleki mpo biso na bango tosengi tosilana Pape Jean-Paul II ayaki na mbanza ya Congo mpo na ntango contrat esili ifo bokende borezilie contrat nde ayaki kasi yambo aya Fumukimbango apesaki ordre na quelques chefs spirituels mpo bakende wana na mbanza ya Congo avant Pape akoma bango bamisalela programme oyo esengamaki me nakoyebisa bino ke bakenda te esali ke Pape ye alongoli biloko na bango esika Pape atikali kolobela maloba ete biso na bango tosilani alobi Afrique mizwa en charge botuna baevêque na bino kuna na Angola bayaki sasa botuna cardinal Mosengo maloba ya Pape et depuis tango wana batikaki Afrique donc église ya Afrique et se prendre en charge mais mauvaise interprétation ezali ke bakokaki ko comprendre message ya Pape te ya kolobake biso na bino bayindo tosilani Pape azongi dirigeant spirituel ya religion africaine basala effort te ya kokende place wana parce que titango boyokaka moto na moto azoloba oyo alobaka ngai na miso navandaka nazoseka parce que évolution ya mboka soki baye baza komibenga mpe bamosu mpe bachef spirituel na kati ya bareligion africaine batikaki Mfumukimbango asala mpenza ya solo na kati na bango
mbele bako éveiller conscience même ya population sans jalousie sans kofingana parce que na comprendre bino que tibo mona kawana bazo finga ba finga ka par jalousie bazo finga te pona boyebi mais bazo finga pamba te bango nyonso bawela ko chama peka boye mais nzoka ba réalité ezoleka 91 conférence ba conférence na bané 90 ezalaki préparation spirituelle pour battre tout ça la relecture ya histoire na biso lokola oyo eza télévision ngongo eza moke toso nde bongo na 96 esengaki sikoyo biso tokende mais yambo tokendeki nkamba na 95 toke nkamba tosali mosala biso tokokaki kosala na nkamba nde tozwi nzela toye ntango toye nde toke angola siko toke mbanza kongo e pour l'information na bino Mutala, depuis 96, l'accident est tangama et katana nanzela nkamba. Mais avant 96, ezalaki o ezalaki. Ezalaki information na pesi bino. Alors, bino bozalaki na 3e, 6e tour, 6e fois, parce que tokende ki mbala mibale landani, ya liboso pe mibale landana, ya mibale pe mibale landana, ya misato pe mibale, misato, do landana mibale. Tango biso tokomi, tosali mosala o tosalaki, tosali losambo tosalaki, po tolobela lisusu likambo ya alliance wana, ya wana bomoni, tosali 2 programmes. Programme ya liboso siko ezalaki ya ko débaptiser kulumbimbi wana po etika ko bimisa mabe nango ezalaki ko bimisa e bimisa siko bolamu lokola place wana ba baptiselaka yango ba noir ba ino oyo bakomaki esclave ya mindele esengaki biso tokende sikoyo ko rebaptiser ba yindo siko place wana na religion africaine po kinkulombi kulumbimbi ebongwana olie abanda kobota bankulombi bakoko ya mabe ebanda siko kobota bankulombote yango nomoni tokendeki kobulisa bankulombote place wana e ozalaki présent na biso tozokoma tosali cérémonie na biso bakatolike baye balongoli podium oyo pape asalela messe na eteni wana eza basigne ya kolakisa ke ye ya solo makambo makatanaki yango wana bazwaki bilembo badirigant ya mbanza Congo bapesaki biso elembo ya libaya ya kulumbimbi na nzete ya sanda wa yalanku donc sanda nzondo wa yalanku bapesi biso na ngongi tokende kobeta ngongi tolamusa nango bayindo na mokili mobimba. Alors pour l'information na bino lisusu kobanda bitenyo tolekaki wana kulumbimbi etikala lisusu na maboko ya bamopete ekoma na maboko ya bakutimier ya basoba bato bazogere yango donc ekoma patrimoine sikoyo ya gouvernement angolais na gérance ya basoba to bakolo mabele eza basimo biso bato tokomeka kasi tosala mosala mpona bagénération future oyo ekoya matondo bandeko balandi penza tobendi suka ya émission na biso kasi tokokabwana boye te soko tokozongisela nesongi ya nzela te ata 2 secondes mpona conclusion fumu penza tokomi na suka liloba ya bokabwani mpona mokolo mabe matondo mingi tozala kaka ya kolamuka tososola mfumuki mbangu malamu soki olingi oloba likambo ya mfumuki mbangu kota nao na chambre na yo sambela ata 9 jours osenga mfumuki mbangu alakisa mpe asosolisa yo yambo oleka to na télévision to mpe wapi mpo obanda koloba na kongo ya mfumuki mbangu alors que ozwi sentiment na yo mbala mosusu ya lokoso na yo ya lokuta na yo nde olingi olekisa epai ya bato mfumuki mbangu ayaki mpo bayindo balongwa na pasi
et muta tangi biso na pasi eza mundele indépendance on fumu kimbango aluka ki poto se libérer na maboko mindele parce que awa en Afrique mboka moko te ya bayindo eke ko coloniser baninga na bango ezate alors lelo koya koloba ke no to lingi to se libérer na maboko ba Rwanda na éviter le kuta ya ndenge wana le kuta bon ils ont ça la passe vous avez embrouillé population il y a wana bolingi kolobela ngona ba français tout ça et en plus grave les alliés que batu la benda na kana mopepe boye lokola bon moni tellement batu passer leki le kuta ezozwa place parce que laki mutuka ke lobby na osombela tala na ba ko kosa batu soko votenga courant ofele ma yo fele batu pe ba ko voter batambo et puis ndenge za boye ata bato na bazonga na bango susu kotala peuple la voter mais le la peuple wana zone yo comme nena nzala lobby soko yele Carter Thompson a voté ne yo kaka donc système ya mundele nyokola mutu poza la faible au sakana naye ozomona appauvrir mutu poza la faible au sakana naye nene wana mundele za ko appauvrir biso na système ya banque mondiale ya ba ONG ya makambo ebele ya wana zo senga na jeunesse nazo senga na ba politiciens toute tendance confondue parce que musala bozo sala bino nyonso ezaka musala moko toute tendance confondue ba dirigeants africains naza ko senga na ba professeurs donc bino banso ba homme ya média eza makamusu ba solo la kango na palabre africain faut que ça la liboso relecture ya histoire boyebe pa ibouti place bokomi pour préparer à venir et loko suka na korba na lelo na émission lelo yango wana po ya lobby tozokoba matondo bandeko balandi bongo ezalaki suka penza ya émission na biso bayindo tofanda bomo mesano lokola ezalaki ezaleli bongo ya bakoko na biso pona kobongisa makambo oyo ezingeli biso tolaki bino oyo tozana eleko ya ba image musalo esengaki esalama na kolumbimbi nesongi nzila basalaki yango na mikolo ezali koya bokozwa bongo ba image boni podium ya pape longwaki kuna na kolumbimbi tokozanga te kotela bino na bemisho za koya en tout cas matondo na équipe technique basungaki biso na tata kwa kuna caméra bango moko pe kuna na régie matondo to conclure émission na biso tozangi maloba nesongi nzila posa na bino aussi la te mbala sima tokozala lisusu na bango po bafongola bomo mesano kimio mabota mabino tokutani bongo na mikolo zaliko ya matondo mingi. Lokola Thompson mama lokola makaya buye